Tondisa instrument oyo na boyebi, na mayele, na connaissance, na onction na yo divine, na barévélation na yo, Papa, na bisakoli na yo, na nkombo na Yesu Masiya. Oyo Nzambe nyonso ya distraction ezala na nguya te kati na esika oyo. Nyonso ya distraction ya makanisi ya yere, Yawe, todétruire, toquebrar yango na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe ya bomoi, Nzambe na solo, makilano ezingi ebumba biso lelo, lobi, libela libela, kino Yesu okoyela biso nango. Tolobi amen, amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Ya balingami, bandeko, toyebi ke toza kati na programme na biso ya campagne ya prière oyo toza nango ya suka mbula. Na nzela kondima na biso, na nzela kondima bana na biso, mabota na biso, bandeko na biso kati na lisanga na Yesu Masiya, toza na thème ya monene oyo tozokokambama nango, oyo tozokoloba ete nakokufa te, ngai nakozala na bomoi. Ngai na libota na ngai tokokufa te, tokozala na bomoi. Ngai na lisanga ya bana na Nzambe tokokufa te, tokozala na bomoi. Aleluya. Nango na lelo toye na mokanda ya Matie na chapitre 27. Totanga ndambo na 27, totanga mpe ndambo na 28. Na 27, tozotanga na chapitre 27, verset 62 à 66. Na 28, tokotanga 1 à 5. Totangi na lombangu na nkombo na Yesu Masiya. Nsima ya mokolo moko, ezalaki mokolo ya kopema, bakonzi banganga Nzambe na Bafarisien bakei epai ya Pilate. Balobi na ye: "Mokonzi, bozali kokanisa makambo oyo ya lokuta wana alobaki ntango azalaki nano na bomoi? Ye alobaki: 'Nakosekwa na mikolo 3.' Ebongi otinda bakengeli bakengela cimetière mikolo 3. Soki te, bayekoli na ye bakoya koyiba ebembe, bongo na nsima bakoloba na bato: 'Asekwi.' Lokuta wana ekoleka oyo ya liboso na mabe." Pilato azongiseli bango: "Bokamata basoda, bokende kokengela na cimetière na ndenge ekoki." Bongo bakei, bati elembo na libanga. Aleluya. Bazipelaki libulu mpona kokanga yango libela, mpe batiki basoda mpe bakengela yango. Na 28, mokolo ya kopema esili, ntango mpenza mokolo ya kopema esili, na ntongo mpenza, Maria Mandala na ndoi na ye, mama ya Jacques na Joseph, bakei lisusu kotala cimetière. Na mbala moko mabele ebandi koningana makasi. Angelo ya Nkolo awuti na likolo, aleluya, ayei kolongola libanga mpe avandi likolo na yango. Amen. Elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe mpenza. Basoda bayoki somo mpe babandi kolenga. Aleluya. Bakomi lokola bato bakufi. Angelu alobi na basi: "Bobanga te." Gloria a Deus. "Nayebi ete bozali koluka Yesu oyo babomaki na ekulusu." Amen, amen. Amen. Balingami, maloba oyo tosili kotanga na ntongo na lelo eza maloba oyo toyoka, toyoka mille fois, 100 000 fois, ntongo, midi, pokwa, toyokaka yango na nzela ya lisekwa ya Nkolo na biso, ya Nzambe na biso, ya Mokonzi na biso. Kasi lelo, na ntongo na lelo, mama, likambo na biso koloba: banani bazali kokengela bomoi na yo? Banani bazokengela yo? Banani bazokengela ndako na yo? Banani bazokengela bana na yo? Banani bazokengela libota na yo butu moi? Aleluya. Banani batieli yo libanga obima te? Banani bakangi libanga na nzela na yo mpo obima te? Oyo eza, mama, likambo na biso na mokolo na lelo oyo Nzambe aye koloba na biso, aleluya, na nzela mosali na ye Matie. Kasi lelo eza Matie azoloba te. Lelo azosalela instrument oyo ya poni, mama Maria, nde azomema sango oyo epai. ya libota na bana na Nzambe, mpo biso nyonso tobénéficier nango. Balingami, wana ntango bayebi kokanga Yesu, toyebi lisolo ya Yesu. Mpo na ntango na biso, tokokende molai te. Babomi Yesu na ekulusu, bakundi Yesu. Ntango bakundi Yesu, batiaki libanga na cimetière na ye. Na kokunda bango, babandaki kotia mabele te, batiaka libanga. Soki batimoli, bazwi libanga, bakangi. Basoda ntango bake, bato nyonso bayinaki Yesu bake koloba: "No, moto ntango azalaki na bomoi, alleluya, abandaki koloba soki akufi, après 3 jours akosekwa. Eza lokuta, sa eza politike. Ntango akokufa mpo bayekoli nde bakende oyiba nzoto na ye, nsima nango bato nyonso bandimake ye asekwe mpenza. Yango faut tokende otia basoda ya mbinga, alleluya. Faut tokende otia basoda mbinga na cimetière wana, bakengela libanga wana. Tokotia yango bilembo. Soki moto atindiki yango, tokoyeba ke elembo ezalaki na likolo ekiti na se, moto atindiki libanga, aleluya." Batiaki bakengeli, bake koloba epa mokonzi Pilatu. Mokonzi Pilatu mpe alobi: "Bokende bomema basoda mpiko, babanda kokengela na cimetière pendant 3 jours." Alleluya! Molingami na nga, ndeko na nga, yo oyo obengami mwana na Nzambe, oyo oponama mosali na Nzambe, oyo olongwa na bowumbwa mokili oyo, tika masumu nyonso, okoma kolanda Nzambe na solo. Monguna asepelaka te, monguna asepelaka te. Amen. Lolenge yo ozosambela, lolenge Hallelujah. oyamba Yesu Masiya, lolenge osalelaka Nzambe, Amen. lolenge obondelaka ntongo, midi, pokwa, monguna asepelaka te, monguna azalaka na esengo te. Mama na nga, papa na nga, batiela biso bakengeli oyo balandaka Hallelujah. bapa na biso, bakontrolaka biso. Tokotala kaka esika ye akokweyela, esika wana biso tokoti, tozwi porte d'entrée. Yango ndeko na nga, tozala ekenge na etamboli na biso, na bizaleli na biso, na elobeli na biso, na nyonso tokosalaka kati na kondima na biso. Tozala ekenge, aleluya, po te monguna Satan atie bakengeli. Pilatu oyo azoprésenter diable, basoda oyo baza nde badémons, bandoki, bamarabouts, bafudi, bamagie noire, magie rouge, magie blanc, oyo bazali kocontrôler vie ya bandimi, po te bandimi babunga, po te bandimi bakweya, po te bandimi bakufa, po te bandimi bazala na vie de prière te. Alleluya! Batieli Yesu bakengeli, babosani ke aza Nzambe, babosani ke Nzambe bakengelaka ye te. Aleluya! Ye moko aza mokengeli, ye moko aza Alléluia. Nzambe, ye moko aza Amen. mokonzi, Nzambe miracle. Gloire. Alleluya! Alléluia. Balobi na biso, Pilato atindi basoda, bake batie signe na libanga. Mama, batia signe na porte na yo, batala lolenge nini ofongolilaka, lolenge nini okotaka. Batia signe bisika nyonso yokendeke, bayebi ke soko azali wana, signe wana ekolakisa ke mama wana aza wana, tolanda ye na esika wana. Alleluya! Batie signe na libanga oyo batiaki na libulu ya Yesu, mpo moto mosusu oko aye kotindika, bakoyeba. Halleluya! Kasi bakengeli baza wana, balobi basoda oyo ya makasi bazokengela Yesu. Na ntongo-ntongo, balobi na mokolo ya yenga, mokolo ya kopema eleki, basi moko, lisanga ya basi moko, aleluya, lokola yo na ngai tolalaka pongi te, si tolamuki na ntongo, esi toye mpo toya kotonda Nzambe na biso. Basi oyo mpe balalaki pongi te, balobi: "Tokende kopakola nzoto ya Nzambe na biso, Nkolo na biso, mafuta mpo epola te." Basombi bamafuta talo oyo ezake mpo bambome lisu nzoto ya Yesu ebeba te. Molingami na ngai, ndeko na ngai, tosungaka bato ntango baza na bomoi. Alleluya! Tosungana ntango tozali kopema, tozomonana, tosungana. Ndeko na ngai, eza libota na yo, ezala na kati église, ezala voisin, tosungana ntango aza na bomoi. Ntango ya kufi, yo osombi biloko ya cher, oke yo osombi cachan ya cher, osombi badraps, bakolisa bilamba wana ya talo, osombi robe ya voile oyo mama tikalaki kolata te, osombi veste wana ya noir na pantalon. Amen. Couloir ozolatisa ye. Alleluya. Molingami na nga, tosalaka malamu ntango moto aza na bomoi, ntango moto azobela, yango ntango ya kosala malamu. Yango wana mwasi moko oyo asalaki malamu avant Yesu akufa, Maria Mandala, oyo apakolaki Yesu mafuta na kati ya makolo na ye, abandi kopangusa yango na suki na ye mpe abandi kolela. Mwasi oyo nde moto akundaki Yesu. Alleluya. Mwasi oyo nde Amen. moto abomaki nzoto ya Yesu. Alleluya. Ya tosalaka yango. Alleluya, tosalaka yango, balingami na nga. Mwasi oyo nde moto ambomaki nzoto ya Yesu. Yango Yesu alobi mwasi oyo azali kosala oyo moto moko akosala yango te. Yango basi oyo bakendeki na cimetière basalaki mpe malamu, bazokende, mais ifale basala yango ntango Yesu azalaki na bomoi, lokola Maria Mandala asalaki. Ye moko mpe Maria Mandala aza kaka mpe na groupe oyo, ye moto azomema groupe oyo. Bango nyonso na mama Yesu aza wana, basombi malasi ya talo, bakóma na cimetière, bamoni mabele bandi koningana, balobi mabele ezokoningana, bamoni libanga eza lisusu te na monoko ya cimetière, libanga ese elongwe, bamoni moto moko azongenga, avandeli likolo ya libanga. Nzambe atindi ange kowuta na likolo, alongoli libanga mpe avandeli yango. Halleluya. Ndeko na nga, molingami na nga, tika na ntongo na lelo mabanga nyonso bakanga na bomoi na yo Alleluya. ebanda kolongwa na nkombo na Yesu Au nom de Masiya. Jésus. Mabanga nyonso bakanga na vie na yo, mabanga ezolakisa biso Alleluya. makambo ebele. Amen. Mabanga eza maladie, mabanga eza kufa, mabanga eza pauvreté, mabanga eza chômage, mabanga eza célibat, mabanga eza stérilité. Amen. Mabanga ezali mingi kati na biso. Alleluya. Alleluya. Soki toza kolela awa ete tokozala na bomoi, tokokufa te, alleluya, mpo na nini mabanga ezali na baporte na biso? Soki mabanga ezalaki te, tolingaki koya kosangana awa te, mpo tobanda kolela butu butu, moi moi, ete tokokufa te, tokokufa te. Mpo na nini mabanga ezali kati na bomoi na biso? Mabanga eza na bandako na biso, mabanga ekangi makambo na biso, mabanga ekangi basanté na biso. Amen. Mabanga ekangi misala na biso, mabanga ekangi bana na biso, ekangi mabota na biso. Tika Yesu Masiya, Nzambe bomoi, abanda otinda baange na kolela na yo na ngai. Toza ya kolela awa chaque 9 heures, chaque 24 heures, na pongi na biso toza kaka konimba. Mpo na nini? Yesu alongola mabanga oyo ezokanga banzela na biso, mpo biso tokota na mabota na biso, mpo biso tozala na bomoi, mpo biso tokufa te. Halleluya. Moninga na ngai, Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu mpo na yo na ngai. Soki yo na ngai lelo tolamuki, tozopema, Nzambe alingi biso mingi, mpo ntango tolalaki, nani ayebaki alali na mbeto? Nani ayebaki alali na mobali, alali na mwasi? Nani ayebaki alali na bebe pembeni? Nani ayebaki ke nalali, naza boye, naza na Afrique, nalali, naza boye, naza na Europe, naza na Ameriki? Nani ayebaki yango? Moto moko te. Tokufaki, tokufaki. Nzambe bakolobaka na se ya pongi wana, toke libela. Kasi Nzambe na bolingo na ye, ntango ntongo ebandi kotana, abandi ozongisa biso boyebi, abandi ozongisa biso mayele, abandi ozongisa biso connaissance. Tobandi koyeba ee nabandaki kolota, ee naza na mbeto, naza kolala, etongo nano etani te, eske 8 heures nano ebeti te, 9 heures nano ebeti te? Halleluya. Nzambe alongoli mabanga oyo elingaki emema yo na sa ndoto. Banani tolali na bango balamuki te? Mabanga ekangi bango, babimi lisusu te na pongi, babimi te na ntongo na lelo. Mpo na nini? Mabanga na bango ekangami kaka. Nzambe alongoli mabanga wana te, atindi baange te balongola mabanga mpo na yo na nga. Tolamuki, bana na yo, famille na yo ebalamuki. Banda kotonda Nzambe, mpo te Nzambe alongoli mabanga wana monguna ayaki kokanga na baporte ya bomoi na biso. Halleluya. Awa bayebisi biso mabele bandi koningana, basoda wana bakwei lokola bato bakufi. Halleluya. Oyo bamonaki ke bambinga ya makasi, babosani ke oyo wana bango bake kokengela, bakengelaka ye te, ye nde akengelaka biso. Alléluia. Biso tokokengela Nzambe te. Gloire. Nani sakengela Nzambe? Gloire. Tosengaka Nzambe nde abatela biso. Basoda wana bakwei, bakufi, bazoyeba lisusu te makambo nini ezoleka na cimetière. Mabele ezoningana, basoda wana bakei. Ange wana afandeli libanga, amoni basi, alobi: "Nayebi ke boza ya koluka Yesu oyo batiaki na ekulusu, babomaki na ekulusu." Alleluya. Tosukeli wana, tocontinuer histoire te. Alobi na bango: "Bokende, aleki liboso na bino, bokende na Galile, bokokuta ye kuna. Aza lisusu te, aza na bomoi." Alleluya. Yango, ndeko na nga, molingami na nga, mama, papa, tika te nyonso ya yo ebanda kozwa bomoi, mpo Nzambe na biso aza Nzambe ya bomoi, aza su na cimetière te. Yango yo na nga mpe toko kozala na cimetière te. Cimetière ezolakisa kufa. Lokola mama na biso Mireille na intercession apesi biso ete tobondela kufa, kufa ezala na biso te. Ndeko na nga, kufa eza kaka liwa te, batia yo na kesi, bakunda yo. Kufa eza makambo ebele ezolakisa kufa na bomoi na biso. Maladi eza kufa, kozanga eza kufa, kozanga mabala, kozanga mabota eza kufa, kozanga mbongo eza kufa, kozanga kozwa na vie eza kufa, kozanga makambo nyonso biso tozoluka ezali kufa. Yango toluka ete kufa oyo ezala kati na biso te, kufa elonga biso te, po elongaki Nzambe oyo ondimela te na ngai, Nzambe oyo tondimela, Yesu Masiya de Nazarete, kufa na kunda. Halleluya. Balingami na nga, bato mosusu tokosekwa na ntango ya suka, kasi tokosekwa na nzoto oyo biso tobotami nango te. Tokosekwa na nzoto ya molimo. Kasi awa Yesu na nzoto abotama nango epa mama na ye Maria, na nzoto ya molimo, nyonso yasekwaki nango. Halleluya. Nyonso asekwaki nango na nzoto ya bomoto, na nzoto ya molimo, na cimetière na ye. Alleluya, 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 amen. Epasukaki eza wana. Amen. Asekwaki lolenge abotama, Alleluya. lolenge mpe amata na likolo. Moto moko te na likolo amata ya mobimba lokola Yesu. Moto ya liboso aza kuna, mpo te aza Nzambe. Bongo Nzambe oyo na nga tondimela, ndeko na nga, oyo tozolamukila ntongotongo, Alleluya. tozokatila pongi na 24 heures. Alleluya. La Rachel Gloire. bazolota, bazobimuka na bandoto, mais yo na nga tovandi wana. Nzambe yango aza na bomoi. Mpo na nini biso mpe tozala na bomoi te? Mpo na nini makambo na biso Amen. ezala na bomoi te? Mpo na nini bosenga na biso ezala Gloire. na bomoi te? Nango nyonso ya Alleluya. biso esengeli kozala na bomoi. Alleluya. Amen. Nyonso ya biso esengeli na bomoi. Mpo na nini? Nzambe na biso Yesu Masiya aza na bomoi. Nango nyonso ya Alleluya. pasi ozali kolela nango, ndeko na nga, mama, papa, na ndako na yo, na mobali na yo, na mwasi na yo, Alleluya. na bana na yo, na bandeko na yo, na libota mobimba, ekozala na bomoi ya po te Nzambe na biso asalaka mosala ya ndambo te, akosaka te, aza moto te po akosa, aza moto te po apesa promesse ya lokuta, aza moto te lokola biso tokosaka. Ye aza Nzambe oyo akokisaka. Lokola eza maloba na ye, alobi: "Nakotika bino te, nakoabandonner bino te." Azali na biso. Halleluya. Ye azali, alobi nkombo na ye: "Nazali, nakozala mpe nazali seko na seko." Halleluya. Lokola nkombo na ye ezali azali, Kumbama na yo, aza kati na yo, Mokonzi. aza kati na nga, aza Yesu. kati na libota na yo, na bana na yo, na Alleluya. bandeko na yo, na mobali, na mwasi na yo, Gloire. aza na misala na yo, aza na Gloire santé na à yo, Dieu. aza na bosenga na yo. Alléluia. Nyonso esengeli kozala na bomoi. Alléluia. Nyonso esengeli kozala na bomoi. Alléluia. Nzambe ya bomoi. Alleluya. Ndeko na nga, soki ocontinuer histoire oyo, okoyoka soni. Banguna ya Yesu Masiya bayokaki soni. Batiaki bakengeli, kasi bakengeli wana bamonaki Yesu epa abimelaki te. Yango yo mpe bakotiela yo bakengeli. Au nom de Bakotia libanga mpe Jésus. bakengeli wana bakomona te. Bakomona te na kombo na Yesu. Ntango ntongo ezotana, bazoloba: "O e moto na butu tokangaki ye basinga, moto na butu tobomaki ye, ndenge nini alamuki? Ndenge nini azotambola? Au nom de Ndenge nini Jésus. azokumisa Nzambe na ye? Mais moto na butu Au nom totiaki ye puissant de bambeli, Jésus-Christ de lolenge nini Nazareth. azopema?" Halleluya. Alléluia. Bayebi te oyo Jésus. aza kati na biso aza na bomoi. Alléluia. Nzambe na biso aza na bomoi. Alléluia. Bango banguna na biso bakoyoka. Boloba te. Kasi balobaki baloba te, mais sango ya Yesu elobamaki. Aleluya! Esengelaki eteyama, esengelaki esakolama. Kaka basi lokola bakendeki, babandi kopanza sango: asekwi, aza lisusu te, aza na bomoi. Nango ndeko na ngai, yo mpe oza na bomoi. Loba: naza na bomoi, nakokufa te, naza na bomoi. Nakokufa te au nom de Jésus. Nga na bana na ngai nakokufa te na kombo na Yesu. Liwa ekokamata nga na bana na ngai te au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Alleluya, gloire à Dieu. Alleluya, Jésus. Mama yobokonzi irabasanda baratoria bababa na kombo na Yesu. Alleluya. Alléluia, Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, Nzambe bomoi. Yawe Nzambe na bomoi, Yawe Nzambe na lola, Kolo na kokamwa, Kolo na bolingo, libanga na ntalo, libanga makasi, libanga la kokamwa. Nga na libota na ngai, Yawe, nakokufa te, nakozala na bomoi au nom de Jésus. Nakozala na bomoi po ete Nzambe oyo akambaka nga aza na bomoi. Nzambe akambaka nga aza Nzambe ya miracle. Nzambe akambaka nga aza Nzambe na nguya. Nzambe akambaka nga aza Nzambe na bikamwa. Nzambe akambaka nga, il est le même hier, aujourd'hui, éternel. Ya na nyonso, Kolo, biso toye kopambola yo, toye konetola yo. Saint-Esprit de Dieu, nous t'adorons, nous t'exaltons, l'homme de Galilée, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Béni soit le nom de Dieu. Papa, simba nga na libota na ngai, simba bana na ngai, éternel à Dieu. Bana na nga bakweya te, mon Dieu, mon roi. Simba nga na loboko na yo na nguya, natatola elonga, natatola elonga po ete yo ozali Nzambe, natatola elonga po ete yo ozali mokonzi, natatola elonga, le roi des rois, natatola elonga, nkosi na Yuda, natatola elonga, libanga la talo, natatola elonga, makasi na ngai, natatola elonga, mokonzi na kokamwa. À toi la gloire, Seigneur, pour l'éternité. À toi la gloire, le roi des rois. À toi la gloire, incomparable Dieu. À toi la gloire, Jéhovah Jireh. À toi la gloire, Jéhovah Nissi. À toi la gloire, Jéhovah Rapha. À toi la gloire, incomparable Dieu. C'est toi qui vis à jamais, l'homme de Galilée, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, éternel à Dieu. Tu es digne d'être adoré, Seigneur. Tu es digne d'être loué. Tu es digne d'être exalté. À jamais, l'homme de Galilée. Nzambe likolo na nyonso, moyengameli ya ntango ya circonstance, incomparable Nzambe Abraham, ya Jacob, ya Isaac, le roi des rois, le prince d'être adoré, Jésus. Nous t'élevons, Seigneur, nous t'élevons, nous t'élevons, le roi des rois, nous t'élevons, le prince de la paix, nous t'élevons, l'homme de Galilée, nous t'élevons, nous t'élevons. Nzambe na bomoi, topusani liboso na yo, Nkolo, topusani liboso na yo, Nzambe Yawe. Mokonzi ya mabota ezali yo, mokonzi ya mabota ezali yo, Nzambe ya bomoi, mokonzi ya mabota ezali yo, Nzambe. Tokokufa te, tokozala na bomoi, tokokufa te, tokozala na bomoi kino yo nde okokamata biso, Nzambe alola. Bandoki ya mabota bakoboma biso te, bandoki ya famille bakoboma biso te. Avant baboma biso, kosenga baboma yo, Yesu. Tant que yo, Yesu, bakoboma yo te, biso mpe tokokufa te au nom de Jésus. Na yango tobeleli présence na yo, Nkolo. Simba biso na loboko na yo, Nzambe, otambola na biso elongo. Éternel digne de louange et d'adoration. Le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des rois. Nzamba bikamwa, Nzambe na nguya, Nzamba bomoi. Yawe mozalisi ya ntango nyonso, biso toye kobelela yo. Mozalisi ya butu mpe na moi, toye kotatola yo. Mozalisi ya butu mpe na moi, toye koyembela yo. O digne de louange et d'adoration. Le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des rois. Alléluia. Amen. Napesi mabondi na biso epa mama Magi, akanga prière na biso, atika reste ya journée na maboko ya Nzambe, aloba na Nzambe tozala invisible na nyonso, mpo Yesu ntango abimaki na kunda azalaki invisible epai ya basoda, bamonaki ye te. Biso mpe tobongwana, tokoma invisible na miso ya banguna nyonso. Alléluia. Amen, amen. Gloire à Dieu. Kombo na Yesu Masiya. Mama Magi, kanga prière na biso. Alleluya. Merci, merci, Maman Marie. Merci pour la parole. Tobondeli na nkombo na Yesu. Nzambe alola, merci. Nzambe, merci mpo toza Nzambe oyo osundaka mitema na ya bato, Seigneur. Merci na maloba na yo oyo oleki na kokitisela biso lisusu na ntongo na lelo. Merci Nzambe mpo toyo oyebaki mitema na biso, oyebaki baposa na biso, incomparable. Merci incomparable nde na kopambola lisusu maloba na yo oyo oleki na kolesa biso lisusu na ntongo na lelo, incomparable. Yawe, pambola mowumbu na yo. Pambola mowumbu na yo, Seigneur, pesa ye ebele, bakisela ye intelligence, bakisela ye sagesse, mpo olobi azanga te oyo akolesa biso lisusu, incomparable. Papa, tika ete maloba na yo eleka na kozwa lisusu baplace kati na bomoi na biso. Nzambe alola, tika ete bolingo wana incomparable ewumela kati na biso. Baba Yawe, tika ete yo moko oleka na korendre biso invisible na miso ya mongunia. Tika ete incomparable oleka na korendre biso invisible na miso ya ennemi, incomparable. Ennemi ntango akoluka biso amona biso te. E papa, ennemi ntango akoluka biso, incomparable, akutana na biso te. Papa Yawe, tika ete mabanga oyo eza kati na biso, mabanga oyo eza kati na mitema na biso, kati na banzoto na biso, kati na bafamille na biso, incomparable, papa, tika ete eleka na kokite lolenge libanga oyo incomparable ekitaki na ntombo ya Jésus. Tika ete mabanga oyo baennemi baleki na kotia kati na bandako na biso, mabanga oyo baennemi baleki na kotia kati na bavie na biso ekite par le nom puissant de Jésus. Papa, sois nous regarde, Seigneur, Papa. Garde-nous, incomparable. Protège-nous, incomparable, Seigneur. Tika ete tobombamaka epai na yo, Jésus-Christ. Tobombamaka epai na yo, incomparable. Maloba na yo, tika ete ezwa esika. Ezala bilei ya kobomba ya kosala misala. Mais ezala bilei ya kobwaka te, papa. Tika ete maloba na yo ezala bilei oyo ekobota mbuma kati na mitema na biso, incomparable. Ebota mbuma kati na bavie na biso, papa. Parce que ta parole, c'est la vie. Pas ta parole, c'est le chemin, Seigneur. Papa, aide-nous, Seigneur, Père de gloire, Papa, à te suivre, Seigneur. Longola biso, Seigneur, oyo ezali kozanga sagesse, kozanga intelligence. Tika ete maloba na yo, Papa, ekotaka ntango nyonso kati na bomoi na biso mpe totiaka na misala. Papa, natiki reste ya journée entre ta main. Papa, tika ete journée oyo ezala oyo ekopesamela biso. Papa, tika ete yo moko oleka na kogarde biso lisusu na journée oyo. Papa, tika ete yo moko oleka na kobomba biso susu na journée oyo, incomparable. Natiki mama moko na moko, papa moko na moko na maboko na yo. Ebele bakokende ba rendez-vous, ebele baza na misala, ebele bakokende ba rendez-vous médical, ba rendez-vous administratif. Papa, zala na bango. Papa, procédé bango, incomparable. Papa, nyonso tokosimba lelo ezala epambwama, nyonso tokolia, papa, ezala sanctifié par ton sang, Seigneur. Papa, tika ete ntango tokofungola bajeûne, incomparable, papa, nyonso tokolia, nyonso tokosimba, nyonso tokosala ezala sanctifié par ton sang, incomparable. Papa, tika ete kobanda na biso na ntango oyo ntina na 12 heures, papa, zala na biso, pesa biso makasi, pesa biso bolingo, pesa biso soif wana ya kopusana pembeni na yo, pesa biso soif wana ya koluka yo, incomparable, ya koluka yo lokola nanu toluka te, ya kobondela lokola nanu tobondela te. Nzambe oyo obatelaki biso banda un mois, nayebi ete oza kotambola na biso, nayebi ete obongwani te, nayebi ete oza Nzambe oza kosala kati na biso. Totiki. Totiki reste ya journée na maboko na yo. Baoyo bake hôpital, Papa, zala na bango. Papa, zala médecin na bango, pesa bango bakisi oyo mokili oyo miso na biso bato emoni te. Baoyo bake ba rendez-vous, Seigneur, administrative, Papa, fongola ba dossier na bango. Papa, sala na oyo nyonso baza koluka. Baoyo mpe bafandi na bandako, Papa, zala na bango lokola batela. Na nkombo na Yesu tolobi bongo. Merci, Seigneur Jésus, amen. Amen. Amen, amen, amen.